Musique, musique ekendaka bongo. Abomani se, atumbani sese. Toyebi nde ezala Ba combien de fois attaque bafandisi etali. Mais eske so babombarde, so abombarde Koffi Olomide, ayebaki ye mpe babombarde neti ye aza a le 29 octobre wana, moto akobeta concert wana koleka Fally ate. Seul vieux ayokisa biso soni ya ye na Bandal. Seul vieux oyokisa biso mpena soni, mpena complexe, mpena makasi. Taka bakoma obenga écrit, donc oyebi mo nde ozala jaloux ya bamakambo ya baninga. Imagine nde boye baclip to asala to banzembo to asala na baninga, ezala na Ferre, ezala na Fally, asengaka bilamba, asengaka mbongo ya kolela te. So batie mama so mama bango aza na Ebopesaka koma. Baconseil parce que Soki mpo na nga ko nde boye neti nga nakosala mpe émission mosusu, nati futa mama bon, nati ye bon, asali critique, toboyi te. Siko asupporte ndenge baninga mpe basupportaka, ndenge bafinga, ndenge ye afinga bamama na mama na bato to bandeko. Je viens de te dire qu'afinga mama, mama Makese. Bon, ye mpe. Mais ti lelo ya image oyo bato batikala nango, ya image oyo bato batikala nango ya Ken. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Salut la grande famille des Congo Esengo officiel. À la présentation, c'est Béni Lucasso. Je vous dis bonjour, bonsoir. Cela dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre notre émission avec moi. Et comme d'habitude, nous avons invité na bino ya kafu, invité à makasi, surtout ba ba bunga internet, ba mona na te mutu ya mbilelo. Alobaka mingi, mais mikolo amona na esute. Surtout na toyeba Junior Dao mona na te pona nini. Et aujourd'hui, dans mon plateau, j'ai Junior Dao Mobutu. Eh Mobutu. Bah oui. Bonjour. Bonjour, ça Bon, va? Ça va très bien. Bogabel. Suka. Bogabel na bocha boye balwa ya vie nzora pamba. Vie nzora ya moi Christine, ya moi zara nani o vie Yo nzora. Mélanger nyonso tout. Na ndenge ba métio la siko. Sinon, la santé? Ouais, à l'aise. Calais. Quand donc on est là par la grâce de Dieu. Donc, Nzambe abatela. Tozala, on est là. Eh, Junior Dao. Succès hein. Succès ya. Esila sikoyo. Ya solo ya. Eh. Te, Nzambe esiko apesaka. Ah. Ye moko ayebi, babi le maître des temps et des circonstances. Voilà, vaut mieux Ye moko reculer ayebi. pour Pour mieux mieux sauter. sauter. Ah Ok. oui. Bien dit. Ok. Beto beto. Mais biso toza ya Nzambe, oyebi très bien. Na ye, toza ya Toza ya Nzambe. Nzambe, ata bato bayibi, ezongaka kaka. Nga malade ku babwakila neti bangai yo lelo mwenga Neti plateau. yo kutu boye. Voilà, mwana tout va Nzambe. bien. Ndenge afalemba mwana Nzambe. Voilà. Parlons de votre groupe où on doit soutenir Karine. Vous pensez à vous avez soutien? Bon, ezalaki initiative moko boye ngam na créa yango. Les défenseurs, hein, c'était ça. Ouais. Ok. Non, c'était pas les défenseurs. C'était pas les défenseurs. Ouais. Mais c'est les défenseurs de Karine Mokondi. Non. Ils avaient monté. Sélection. Sélection. Ouais. Ils avaient souvent défenseurs. Te, badéfenseur bato mosusu. Bato misusu. Ouais. Bino mpe bato misusu. Ouais. Ok. Donc, Boyoka c'est na ça. soutien. Non, le problème est que structure wana na ngam na ya mpe na bakombo wana, tosangani parce que tobandaki da kokangama. Quand nde tokangamaka, ye il s'est fait que non, idée ye que non te, tosalaka boye, tosala boye, tosala boye. Ouais, et puis baninga ba baaccepta idée na nga et puis tobandaki. Mais omoni kaka place bato bazalaki motema mabe ya décomplexé, neti omoni na monde na TV ya lelo, ya trop décomplexé na bato moko boye, donc je sais pas. Bacomplexe bakota trop neti banani Baza wana? trop monde na YouTube bacomplexe. Omoni neti siko biso, excuse, Eh. mpo ata Fally abetela yango mpe lisolo. Comprendre biso bana Bandal, mpo Bandal, bato Bandal yango ezala nini o eyaka ke toa fier ya kozala bana Bandal, toa complexe te, toenviaka te, elomo te, tovivaka selon Bana nde bana tozalaka. Complexe bana Kasavubu. Comment? Otangi bana Kasavubu nde bana complexe? Non, nga obika bana Bandal, parce que moi je viens de Bandal. Nga natanga kaka Bandal, parce que biso Bandal toa na complexe te, toenviaka mutu te. Quand tovivaka nde tozalaka, mais il y avait des potes, des amis oyo tondokangama ensemble. Tant on des potes, c'est-à-dire qu'il y avait aussi des filles, des amis potes, des filles potes. Et puis nde tozalaki wana, tozalaki ata ba 6 à 7. Bozalaki ebele. Tozalaki na ba Miriam, Miriam Mapuya. Mampula. Mapula. Tina Lash. Neymar, Fenek, Fenek bazali na bino? Bon, il y avait des garçons, Fenek te, Fenek bango bazalaki na bacharge. Bacharge. Bazalaki na bacharge. Biso tozalaki na oyo otangi nkombo wana. Oyo otangi nkombo nani? Te, oyo clique na biso ti nde tozalaki, ezalaki sikoyo na bamasa oyo banor envie mpe baintégrer groupe. Tozalaki na bamasa oyo mosusu, nani, Mokonzi. Nani? Bango nyonso tu sikoyo bazwa bakoma Mokonzi. Sikoyo yango ekoma compliqué. Nga nani, koma oyo mokusi. Nani? Nicolas. Nicolas Mokonzi. Donc, mais imaginez ce que tala nde tozalaki wana, il y avait trop de complexe. Na batendresse dibinga na. Batendresse na kati, yo oyebi kutu. Donc tala, tala, orappeler nga, tozalaki vraiment ebele. Tofandi mpe tozalaki même moral, bamaurine Bola. Mais il s'est fait un moment, mwa kijalousie moko ekomokota, bato bamolandela bavia bato. Sikoyo nesenga nde na boye, nde kaka nabotama boye, nde kaka nalongwa chez biso, nde kaka nalinga kozala na spécial te, na so ndeni te, mais nakoka koenvier bato te. Mais il y avait des de gens oyo komi mpena kino nde boye, opesi mokongo, oza na ye, boswana, mais so opesi mokongo na ye, biso niveau otumba sikoyo makambo ya bongo. Yango sikoyo biso sikoyo totikaka bango, biso towelaka te, eloko esilaka te, bawelaka. Te. Sikoyo relation na Karine lelo eza ndeni? Ouais, relation eza kitoko makasi. Nalako na deux WhatsApp na ye mpo tosolola ebele. Bakumisa Karine wana to bakoma Karine, basololaka te. Karine kutu amona bango na mosika. Karine mpena aka star, hein? Ouais, aza star ko, aza star. Karine na star mpena. Preuve ane, so tobi totia bato mosusu oyo to mosusu baa na nkombo ya likolo to baartiste ebele banvia mpe Karine wana na ndenge mabe te. Baartiste baza ebele, baza ebele oyo balukaki Karine aza pembeni na bango. Baza ebele. Karine azala pembeni ya Héritier, azala pembeni ya Ferre, azala pembeni ya Fabregas et tout. Ebele mpe ti lelo balukaka ye, ebele banvia ye. Ndeti nani anviaka ye? Nga sikoyo na otanga nkombo te, parce que biso toyebi ke ebele bandoluka Karine aza pembeni, aza mopanzi na bango, comprendre? Mais bamisusu oyo baclashaki de loin, mais so otali bien na ndenge ya système, balukaka ke te Karine aza mwa mopanzi, ye apportaka mwa lumière moko boye. Yo mpena so makambo na yo elalaki, ye aolamusa, aolamusa vraiment. Ye aza motu moko boye, akotiaka bien, asololaka mpena bien, parce que nga nde ya boye to il s'est fait que non, tosala mpe badeal ensemble, kete Mobutu, kende boye, récupérer mpe mwa eloko boye, système boye, mwa Western Union, mwa 500, mwa 800 yango osala. Ah, Karine mpena ça va. Imagine ce qu'on est boye, nalia mbongo ya Karine, tosalani mpe badeal, osali mpe ake epesa mpe na canal ya mon vieux tonton Presse Tukozo, l'honorable. Non, mais bo vi na biso moko na Canada boye, ofali siko, Fally siko ayembaka, Fally asalelaka nzembo. Imagine siko bato tozala na bango, Fally Mobutu Aigle asalela siko Prince Tukozo banzembo, abwakaka ye koloba kutu te. Prince Tukozo l'honorable, babi agence yaka moko ya Kimia Shipping na Canada wana. Donc wana besoin otinda colis, otinda mbongo, contacter l'honorable Prince Tokozo ou soit obenga na numéro ya Beni. Donc ya contacter bino na le agence Kimia Shipping mpo botinda bacolis na bino depuis Canada ti ekoma Kine. Voilà. Junior Mobutu, vu que tokota baactualité plus ya musique elo nabengelaki yo, mais parlons de vidéo oyo ya scandale esalamaki, oyo tomonaki ya yo et tout. C'était quoi en fait? Vraiment, nazwa nanga bamauvais souvenir, mais yango mpena eza mauvais souvenir moko boye, donc nalingaka même pas kolobela yango. Ebima ndenge? Imagine, nasali 7 mois oyo bato oyo vraiment na se retiraki, bato bamonaka so te, eza nango kaka bajaloux. Ya nanga bajaloux, ya nanga bakadia. Moi, je croyais que je vivais avec ma petite amie. Moi, je pensais que c'était vraiment la femme de ma vie. Or azalaki ne espionne. Oh. Tu vois? Batindi yango mpe moto abongo. Comment est-ce que yo moto to fille normale nde ezalaka kino nde aboye, bosala bamakambo na bino, bofete ensemble, papa na mama, bofete ensemble, mais comment est-ce que kotia batelefone? Boyo ntango atie telefone, yo omonaki yango? Non, nga na ndomona yango. Omoni kaka nde ezalaka kaka te mwa badélire entre vous. Délire. Banini. Mambo basextape ezokoma chaque fois. Ah, tomona bahéritier ku basambo Beni, bango bafilma. Beni, moi je te dis que omoni nga nde na boye na motu oyo na ndenge ya mabe te, naza moto ya bien mpe te, na mpe moto ya mabe mpe te. Mais au moins tosi réservara bavideo to bafoto ya na bato oyo biso toza na barelation oyo baza par-ci par-là. Des fois baexigea biso bamakambo mosusu to biso mpe toexigea bango bamakambo moko boye. Mais mpo na bolingo wana, toluka ata tosatisfaire, tosali ata, tosala bango ata mwa bien. Ate mwasi na nga natindela ye banitaka, asengi. Sikoyo tosala nini? Nasala yango à plusieurs fois, c'est pas pour la première fois. Ta mosusu makambo, mais pourquoi pas ebima te kaka oyo ya lelo nde ya obima, tu vois? Donc or na yo comprendre que ezalaki sikoyo la fille, elle collaborait avec des gens oyo bazalaki bato oyo neti bajaloux, bakadia. Na comprena te, mais ye soki aluka ye ntango mosusu abebisa image na ye to asalir image na ye. Donc sikoyo biso to bato moko boye, on est connu presque na bato ebele. Tu vois, imagine ndambo ya video wana, père na biso amonanga. Mon père vit en Europe, précisément nani na Paris na. Et puis bandeko nanga bapetite, donc famille na nga, bandeko, imagine, il y a même des musiciens, de leaders oyo babenganga. Oh là là. Est ce que biki nga na rata voyage mpona video wana? Voyage à nani? Voyage oyo Kofi amemaki ba Ah oui, on te journaliste. voyait trop aussi avec, ouais. Est ce que biki nga na rata voyage mpona video wana? Nzambe mo ayebi. So ezalaki voyage na nga, na nga nakende. Soki mpe oya, tomoni mpe États-Unis mpe kala mingi, tomoni calendrier, non? Donc Agbada, Le maître de double demeure, double, double king, Kofi Olomide. Vraiment, calendrier déjà ebimi. Ya tournée ya États-Unis, donc Amérique kaka. Tournée Amérique kala mingi te, ntango mosusu mpe tozala. D'accord alors. Nzambe moko anda yebi. Merci beaucoup. On ne veut pas trop rester sur ces sujets parce que c'est un sujet un peu trop sensible. Je voulais même pas Mais- parler de ça. Je m'excuse. Nasengi vraiment baexcuse na bato nyonso to bamona video wana oyo mosusu mpe babulaki nga nasala ngo na nkoto, nasala buzz. Mpo soki ezalaki buzz na nga, nasala 7 mois na parle te. Nasali 7 mois na parle mpo image wana elongwa. Elongwa. Donc comprenez que ezalaki eloko moko te, eloko te oyo nga na préparaki yango. Donc bato nde bajouer sale coup moko boye mpo banuire nga, mpo basali yanga. Voilà, merci C'est ça. beaucoup, Junior Dao. Parlons de la musique. On a vu Héritier Watanabe. Oh, il fallait aller un concert. Na ye. Azali un concert aux États-Unis, je pense. Ouais. Tout le monde a raté visa. Ouais. Namoni kaka banini bacommunika bande bacommuniqué biso, basengi baexcuse par rapport, parce que faki babeta lelo dans les 30, non? Ouais. Mais- Abeta na États-Unis. Ouais, na États-Unis. Donc vraiment eza nango kaka bamakambo bilo mosusu mpe ezalaka qu'il faut koprépare yango avant. Bon, erreur to mosusu nga namonaka pa Héritier Watanabe, onde alinga kosala makambo pressé, alinga kosala makambo pressé. Trop na Oyo nga- tembe en fait. Eh. Bon, tembe vraiment te, mais alinga kosala makambo trop pressé po kaka, bon, ye aza Wenge. Peut-être ça rassure na ye, hein. Ouais, ye aza Wenge. Imaginez même nini, Zénith, arata Zénith wana kaka mpona pressé. Zénith wana bakombata, arata mpona pressé, mpo so akende nango malembe nde bato wana bake te, c'était pas le bon moment oyo Héritier faki abeta Zénith wana. Mais esalami oyo esalamaki wana. Soit raté visa, pourquoi? Bon, là vraiment je sais pas, mais faut totuna baproche na ye, totuna baproche na ye, parce que calendrier de ebimaki déjà ya tournée wana. Donc faut totuna baprécision pena. Donc to raison pena oyo esalaki non concerne ebetama te jusque là, non bainforme biso te. Bapesi ye visa te. Namonaka Villa Nova ya baosimba baémission, ah, guerre Héritier na Fabregas, ntango otala ngo na mosika, ça te dit quoi? Bon, eza nango musique. Eya vraiment grave, hein? Te, ya musique ya Wenge, ya musique. Imagine nda boye, so otali Fabregas. So batuni ye bamakambo ya Héritier, ana bandenge moko barépondre yango. So talandi mpe Héritier, niveau akumisaka kutu maestro na bango, kozwa idée te. Kumisaka maestro na bango ya mais akumisaka maestro na bango. Biso totali na récemment na totala émission ya ye, aoki akumisa maestro na bango, abi maestro na biso. Donc eya nango musique, musique ekenda bo. Nga na osepela nango makasi fort, esanga bien makasi, esanga bien, naosepela nango makasi, naosepela nango. Mo nde ya boye, taka baofingana te, mais osandi baguerre moko boye epesa musique elengi, ocomprendre? Esalaki no nde ya boye, musique ezala toujours na temps. Banini kuna, kuna Kofi Olomide asali mpe boye kuna mpe, donc esala mwa bien. Mpo na nga mpena naosepela nango, mpo eleki kutu nga na préféré yango ke baguerre oyo Wera na JB basala, oyo bato ebele bakufa, oyo bato ebele bakabwana. Donc moi, baguerre wana, guerre wana sikoyo ya guerre ya bien te. Na préféré nanga baguerre ya Fally na Ferre. Osanti baguerre moko boye, bango moko boye nanu bafingana te. So otuni sikoyo ye moko Aigle, otuni mama ya Ferre, mwa mpe aotangela mpena Ferre, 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 Ferre. Otuni mpe kuna mpe nani nani, papa Hervé Ferre Gola, otuni mpe te wana mwana mai, comprendre te? Ye abengai tantine Fani te, wana ezali babezi ya Karine. Babezi ya Karine basala wana, ye pa loba yango. Moi, je pense pas, po quand papa Hervé ne azalaka, papa Hervé, c'est un, donc niveau azala na doux. Mpo so na papa Hervé, yo mo olela mpo neti nga nde na boye. Taka na mosika na nde ya boye, nasepela nino makasi. Ozwi ye mo mpe Aigle, otali kaka ndenge azala na babilenge apesaka. Donc osentir ke baguerre na bango, osentir baguerre moko ya bien. Fabregas, Héritier Watanabe, osentir ke batembe moko boye. Nani, Fabregas amemi bamusicien na États-Unis, ye mpe aluki amema. Donc bilomo Héritier esimbi te. Non, baokende, baokende. Ye moto atosa kutu tour ya Europe kutu, amemi bavendu wa akende, akende babandi na nino, babandi, babandi na ezalaki Espagne, Espagne, bake Espagne, bake France, France, bake Belgique. Donc bacirculaki na quelques pays, bacirculaki TV. Nzoka sikoyo ye moto bakolanda ye te, mpo moto ya liboso amemi poto. Ngai naota bastatut na ye, naota bastatut ya Venjora. Donc ana bon souvenir mpena, ata so afingi boye to alobi basouvenir, mpo c'était hier namoni alobi, ah, na raisonné susu tant tozali na Espagne, atie siko bavideo mo nde bazali na Espagne wana na venu mo na Espagne. Abima te na telefone awa, non. Bamaître Héritier. Bavideo ebele oyo Venjora asala, oyo biso tomona, est ce que bando oza na bamaître Héritier? No nde aboya mimeno bamaître te, apart moko proche moko nde ye mpe akima. Akima, non. Azalaki na nani wana, soki na Paris. Te, oyo biso sikoyo biso tozwaki, mpo nga tosokola mpena na ba bureau, comprendre? Osana mpe akende nde abo bayima makasi fort na komba cheval. Ouais, bayima mpena makasi wana. Sikoyo biso oyo bainformation tozwaki, akima. Pour te dire que bacircula normal, bamaître bazalaki te. O bamusicien kutu, tako miyembe kutu, miyembe kutu fe bakengela, mais bakengela te, acircule normal. Miyembe fe bakengela, miyembe poani ando souffrir na Kongo to ndeni. Mais ye motu moko boye, taka moto auti Ntiango, de Ntiango mba moko Espagne to de Ntiango mba moko Turquie. Mazali mpe kaka wata wata orepositionne te, atya mpe na bacondition ya bien. Te, memo mema omona poto, bake bapoto, baolivera, bashakira, osentir ke bake poto, bazongi. Le contraire na oyo ya Fabregas, le contraire soki na oyo ya Fabregas, omonake bazalaki ntango mosusu na position ya bien, mais bake poto, bakimi, mais avec Bazali na position mpe babi oyo awata bazali menacé. Biso tolandi bapropos Fabregas, tolandi bapropos Fabregas kino nde aboyeki bino, aloba badanse ne bino kutu bozalaka na meilleure condition ke bango, bino kutu boyebani koleka bango, mais bakima. Mais soki oka na condition mabe wana, kaka badanseuse to bamusicien ya Héritier nde bazalaka, on senti ke bazalaka normal. Baosenga, moi j'ai des potes na kati ya la team, j'ai des amis oyo senti mpe tozwa information même na oyebi nga, biso toya bato ya bamusicien. Voilà. Ouais. Donc c'est ça. Ok, mais babi namoni vie Nzora aoseka ko ndenge la team mwa teke États-Unis te, soit disant malchance ya Bercy mwana. Bon, neti vieux Njora, vieux Njora nde abo neti Héritier, balinga balinga te, to torina ya tembe, aokende kaka. Baoreporte badate, bakobetaka baconcert wana. Eza nango eloko te ke ntango mosusu baboya to eza pour la première fois. Ntango mosusu concert eza annulé. Tomona concert ya États-Unis, nde barefula kutu bango. Donc bazonga bame, bakende, bakomi quand même. Mokumisa Héritier, hein. Te, nalingaki makasi. Nalingaki neti na minute na Yo terrain nde ya banda kaye. oboya Héritier wana, ezalaka mpona ka influence ya Te, Karine. jamais. Obusema basextape Héritier nde mambosala ye. Mais wana eza analyse tosali. Bato tu batelemelaki yango, bato nyonso tu batelemelaki yango. C'est pas bien. Neti nga nde na boye, neti bavideo na nde ebimaki wana, ya des gens oyo bazali bazalaka na nga, mais bakoma mpe contre nga mpo basepele nango te. Ya normal, ya logique, ya musique, donc ekendaka bongo. Musique ekendaka bongo. Héritier Wata atie concert le 25 décembre na stade, ozala? Makasi. Fo nakende. Wata obeta kuna, obeta mpe makambo mpe nyonso eza mpe bien. Le Nde 25 bagenre wana. Awenge. Te, neti le 25 wana, moto akodefendre pena stade wana makasi loko Héritier aya te. Yoyebi te. Okenda mabe, eh. Oh, donc yoyebi te. Le 29 fallait obeta, yo koloba moto adefendre na stade abien lokwa Wata oza te. Yo lobi bien. Le 25, Le 25 décembre. Ah, ok. Mais sikoyo Fally sikoyo na octobre, le 29 octobre. E le 29 octobre wana, moto abeta stade wana makasi koleka Fally ya te. Ocomprendre lingala nanga? Okendaka mwa genre. Le 29 octobre wana. Comprendre yango bien. Le 29 octobre wana, moto abeta concert wana koleka Fally ya te. Abeta koleka Seleo, mpo Seleo atie na Imika. Hey, ya Selo Scram le 29 octobre mpe tonge Na tobosana. Imika. Papa mapasa, tobitano lisolo. Te Ntango omonaki na nini affiche wana? Te, wana vieux na nga wana, vieux na imagine double, double concert na stade, hein. Na stade ya Imka. Te, ye sikoyo aza malanda ngombe, malanda ngulu. Ye sikoyo vieux na biso, toyebi ke seul vieux oyo ayokisa biso soni ya ye na Bandal. Seul vieux oyo ayokisa biso mpena soni, mpena complexe, mpena makasi. Taka bakoma obenga aigri, donc oyebi mo nde ozozala jaloux ya bamakambo baninga. Baninga batie tie tie tie, batie badate na bango ya bango moko, mais comment est ce que yo kotia même date ke moninga? Premier eza entre Celeo na Fally, en vérité. Complexé. Complexe kaka. Complexé. Imagine nde boye baclip to asala to banzembo to asala na baninga, ezala na Ferre, ezala na Fally, asengaka bilamba, asengaka mbongo. Ebele bilamba osili oyo aza nango. Wana vieux na ngai azali so na eloko te. Clip oyo asali na Fally, oyo asala na Fally, ezali clip azali nao na Kine. Clip nzembo oyo asali na Ferre, ezali nzembo azali nao na Kine. Il souffrait grave. Donc, Nga na no invité, bon, ezalaki na moma moto andosala. Imagine nde boseli oyo ekoma ntina niveau ke bobo invité, bomelisa ye biso baoyo. Yoyebi te. Nayebi te, ndao. Vieux na ngai ayebi, aotala, aotala vieux na ngai. Mbanga Vieux na nyonso biso. Tielo atiaka wana, akoma ntina baniveau wana. Makasi, makasi. Vieux moko boye complexe, nayebi te. Vieux moko bon, nga obenge aigri te, mais naobenge ya complexe, po eya nango eloko moko boye, fo alongola yango kaka. So alongoli yango, ekóma bien, eza pena bien. Ou soit alongola date wana, atia date mosusu, apona date oyo aye moko. Et puis date wana atia, abeta na ye te, ana na bafanatique te. Donc nayebi te, abeta famille na ye. C'est le Oscar. Biso na bana banda na toya na te. Le roi des Tuna interviews. esiko bana. Bawenge men nyonso bakosoutenir Ah. jour, parce que lelo Tika. tokoma tomona baka. Akufa. Tokomona ekoma baka. C'est le akufa. C'est le akufa na Akufa. mboko. Akufa. Succès c'est le aza na internet. Azalaka. Mais Te, lelo te. tolobaka ti lelo le roi te des c'est le interviews. akufa, c'est le akufa makasi. Na minute oyo nde aboye na ngongo ka nde to aboye ngo nde aboye, tokobeta masolo asele te, mpo ye mo nde aza na ayebi. Taka akomodembela dembela, akomodembela. Mikolo akomi na Aye na héritier kuna. Dynastie Mabe. Ke o te, ye moto apona bamusicien. Est ce que ye akoboya ya Jacki Molopwe? Ye akoboya ya Mais Jackie problème eza Molopwe? Ye Jacki pa beti par rapport à ndenge awenge, ndenge ekendelaka, ye Jacki akoloba te que non, Fally lelo numéro 1 ya musique ya Congo, banani baza Wana bapropos benga ya ye Fally moko. numéro 1, tandis que yo oza na baoti, oza so na nzembo na Dynastie. Sikoyo soki ya Jacki alobi bongo yango, soki Ata fo yo moko. Seleo aki olobaki noni aboye na longoli ya Jacki na Dynastie, ya na sens Dynastie eza ya Ferre Gola. Peut-être ayebi influence Ferre, amaster na ye, bayebi ndeni basolaka, akoloba bongo te sans Sikoyo rapport. Seleo akati kati nani te, Ferre te, koleka ya Jacki te nde bazalaka. Ah bon? Ouais, Selo azalaka nano na masa pena te, oyo bakangama ne pena na maison mère wana, azalaka te. Oh, Héritier. Héritier aza motu nde bazala na Héritier, kuta alingaka Celeo mingi malgré Alingaka ye mpo amondi, omonaki no nde azali nde ando saute saute na bamire wana, na bapodium, bamakambo nde ando sala. Moi santi nde azalaka nango, moi santi ya Celeo nde azalaka biloko Celeo andolinga nani, plutôt Héritier andolinga yango wana. Santé moko boye, so otali nde animateur moko ya nani wakoti pa Fabrigas wana, omoni olata nini? Celeo textuellement. Ah bon? Celeo textuellement, siko santa Celeo. Bato batali image po kotia biso image ya animateur wana. Nayebi si yo Celeo, ntango nga na omona ye, mpo Celeo azali mpe dikosi, mpo nga mpe na dikosi, mais dikosi na nga emonana te. Mais wa Celeo mpe na ti lelo baseye wana ti lelo. Malgré mabundi. Vimbisi so nde libundi ni makasi. So otali makolo, makolo mike, mais tala libundi monene. Celeo vie na nga boye te. Le 29, stade de Martyr, Fally Ipupa. Donc vraiment tokende. Ouais, naozala, tozala wana. Nayebi ke e victime eza ya biso, bavie na nga d'ailleurs bakokita balike makengo, bavoiture ebele akozala wana. Moto akotisa so omoni nana Ketchup, mare na biso, bafanda bakare ekota wana, moto akenda kozweli yango vie na biso like makengo ya bavoiture ebele. Napesi ye mbote place aza. Bafeza RDC baza wana mpo délégation ezowuta mpena poto, Afrique du Sud, ekita. Mais apparemment concert yango ezala te. Te, concert ezali. Concert eza, eloko batie kuna stade, batie deux matchs le même jour. Sikoyo eza programme ya calendrier, ya calendrier oyo eza nde mo bon, eza déjà calendrier bien planifié. Mais ce que par rapport ya de nini, bato nini, soki date moko boye, tokoloba neti nini, excusez-moi, ya na jour moko, soki ntango mosusu mwa mbula ekobeta, mwa nini moko boye, eya na bajour mosusu oyo mpe bakoreserve yango na eloko mosusu, bareporte mpe match. Nga na nini, naza na nini wana, Linafoot etindi. Ouais, donc baconfirme ke Fally aobeta le 29 wana. Donc match wana ezala, donc barepousse na date mosusu. Mais bana Wenge baocontinue toujours. Tomona ye azalaki ya bana de marche na ye ke no Fally numéro 1 ecréé baproblème. Eloko tomoni, Mignon Abraham na stade, amemi mpe bato na ye wana na marche wana basalaki mpona communique nani oyo, mpona publicité ya stade de Martyr. Ntango omona image, esali bien. Nga sikoyo nde boye, bafinga yuma. Te, bafinga yuma nde nini? Yembela, oyembela. Bafinga yuma nde nini? Bafinga yuma te, adiembela nini te, parce lelo lelo Wenge, Wenge ya nango ya kombo. Mais Wenge le kombo, on dirait eloko moko boye na comprendre te. Wenge ekoma. Wenge da ekufa na, est ce que boyeki Wenge ekufa? Ekufa nde nini? Wenge ekufa, Wenge exista su nano te. Moto moko ntango o Wenge, soki nde Wenge ekufa nanu, ezala Wenge BCBG, ezala Wenge Maison Mère. Bolimbisanga bana Maison Mère, bolimbisanga bana BCBG, bawenge etalinga te. Mpo nga nde na boye, nayebi ke baspiritas bazali, nayebi ke bagaulois baza, nayebi ke bawarrior mpe bazali. Bango nde siko mingi fo totangaka bango. Po makambo bawe kilelo, ntongo bakilelo bokoma te kilelo, ntongo bato tu baloba kilelo. Bawenge mpe ozobetaka na kilelo, tomona stade plein, suka na événement ekanga le 30 juin. Te. Ti lelo tolobela yango. Omoni neti concert wana, so otali, batia yango so ata na te na chaîne moko te, batia yango ata na chaîne moko te, mpo ezalaki concert moko ya mabe makasi. Okozwa idée te, bato bawela, baleader bawela no bamabanga. Donc osanti ke no nde boye harmonie eza te. Toyebi te soki bandoluka bawelaki leader na podium, toyebi te. Mais eza te ke eza kaka critique na ngai, ya te ke ngai na ofinga bango to, mpo bavie na biso basala ebele. Oyo elobi ata Fally Ipupa, basala ebele, to reconnaître bango na temps na bango. Mais lelo towana bahéritier baza wana, to torina ya tembe, towana baFerre Gola. Towana basala ko plus, basala plus. Imagine nde boye tozonga beni, nayebi ke no ya boye ozala na temps. Est ce que oyebiki kala ezalaki ke soki JB to Wera babimisi album, album wana osaka une année, ntango mosusu baso babimisi na décembre ti banovembre ya année, banovembre, décembre esili, babimisi so elo mosusu. Mais ce que lelo sikoyo te, CD elobi eloko te, CD elobi eloko te, mpo CD problème te. Tika nasisa idée na nga. Mais lelo so otali mi-ange mi-démon, 2 ans déjà. So oke kuna, oyo otali nini, papa pa, pa Aigle kuna, donc oyo sikoyo so ba 3 ans, ye mpe 2 ans, mais osanti mpe eke baokende banzembo yaka na succès, à part papa Hervé nde otobimisa kala mingi te. Mais kala ezalaki album moko boye ya Fally boye, esalaka oyo ba 5 ans, je pense, entre Droit Chemin to ezalaki, nabosani nkombo ya nini wana ya album wana, esalaki ba 5 ans. Donc 5 ans kaka ezalaka na succès, mais jamais Droit Chemin. Droit Chemin, ouais. Ouais. Jamais okomona ke non, basérie tozalaka na bawenge, banani oyo, ba JB, bawera, omona ke album kaka neti th. Est ce que th nde boye ebeta ntango mosusu 2 ans ta inani na ndambo? Osolola bien, o nini, baalbum na bango nyonso tu bando obimisa, yando osalaka une année quelque na bakaka bamois, mpo so babimisi na décembre, yando obimaka mingi na badécembre to novembre, décembre, omwa novembre, décembre mpe babimisi susu eloko mosusu. Elobi ke ezaka banzembo wana en fait oyo basala na temps wana, ti lelo toyemba. Neti nzembo nini oyo toyembaka? Nzembo ya JB. Neti nzembo nini? Eh, yaya. Keno nde aboye, batie nzembo ata bina file kutu, so batie na JB, baotelema mpona. Maka mi oloba na dayo, bato bayo nini oyo bape toza te, tosolaka biso te. So tozwi Yale Mbuzi, Brator. Otanga Yale air oyo vie na nga na boye te, me otanga Yale air oyo. Ata soki omemaka na bandenge moko boye, po soki oyelanga baguerre contre Yale mpenza na otelemino makasi. Te, nakokenda guerre contre wana, vie na ngai alinganga mingi. Donc Yale Mbuzi, Brator, so tie nzembo na ye neti ya lelo, otie no to mosusu. Mais Yale na miso obeta te, elongi esaka Yale Yale obeta te. Sud aobeta baconcert na Afrique du Sud. Obeta awa na Kina, ata so oleke na nzela te. Yale obeta musique intelligente, bamusique ya mayele, bamusique moko boye ya responsable. Sans succès. Succès zani? En réalité, junior da, tokosana te, ya te, po toa na TV parce que peut-être oza moto ya Succès zani te? Nga moto ya Ibrator te, moi j'aime la bonne musique. Nga na toyebi ka album ya nani, ya vie na biso Ibrator Mpiana, ebeti te par rapport baalbum bato mosusu. Yala. C'est pas sorcier. C'est pas sorcier ebeta te. C'est pas sorcier, comment est-ce qu'il s'est retrouvé en Afrique du Sud alors? Soki ebeta te, banzembo mosusu ya liboso te. Tika bakermesse oyo toleka awa, Yale na Yale, nga ndolala te. Chaque samedi, chaque week-end naokende banini na investe awa. Boyebaa. Ezala na nga mpe nakozala na kermesse na ngai, oza motu na nga da oyembaka. Ebo Ibrator akoki okopere na Yama Milela, Ibrator akoki okopere. Yama Milela ayebi savoir faire Ibrator te. Pour te dire que, pour te dire que la musique te, mais balbum par rapport à succès, Yale abeti te par rapport à moni lelo succès. Abeti. Nayebi te succès oyo olingi oloba eza nini, parce que biso toyebi ke nonde ya boye, soki kaka bato baoyoka neti nga, nayebi ke nzembo mwa 3 4 5 chanson eyokama to ebetama na bar, yo tezela, pardon, toke so toke boîte, ata lelo toponi ataka boîte moko, ata bar ka moko, yo oyoka nzembo Yale te. Nzembo Yali toyoka, seke toyoka nani o recherche, soki recherche. Avis de recherche. Nzembo na yalinga mingi na papa biso, papa biso alela, papa na biso fan na Yali. Oyebi daya nani? Bon, bato baotala biso bayebi neti bavie na nga Bogisi Ntasa, Bogisi Ntasa, bayebi kino nde aboye Yale Mbuzi makambo. Yale Mbuzi makambo, Yale apparemment elongo na opesa conseil pa vie na biso, faut promotion ezala makasi. Yo moni te Emile Alias, bagibson Butukondolo, bamusicien banzemi Yale Mbuzi. Toyebi. Combien des artistes musique ayale tobandi par rapport à promotion ya banzembo, banzembo ezoyokana te, ezobeta te. Soki ebetaka te to eyokanaka te, comment est ce que Emile Alias akondima to akoreconnaître grandeur ya Ibrator? Comment est ce que Gibson Butukondolo oyo ayemba yemba yemba akoreconnaître grandeur ya Yale? Tika oloba makambo, oloba bato baotala biso. Omoni meme Héritier Watanabe, ntango oloba bongo se mpo Héritier Watanabe ayebi banzembo ya Ibrator banda ebandeli ti suka. Banzembo ebande toyebi neti ngai banzembo ayeli ebele, cercueil ya nzembo ayali eza ebele. Te, wana kutu ya kala, to parce que na nino. C'est pas sorcier. Mais c'est pas sorcier ebeti te, Junior, ebeti te. Te, problème te. Sikoyo moi yo nde oloba, bato baotala biso, oza au moins bacommentaire. Na baalbum ebeti, kasi baalbum ebeti makasi, baalbum nyonso ebimi mikolo. Album oyo ebeta, oyo eza na temps, neti oyo ebeta na temps, na première place tokotia Héritier Watanabe. Mi-ange mi-démon. Mi-ange mi-démon. Tokotia C'est pas sorcier, nga tia na deuxième position ya Ibrator Mbuzi. Ok, C'est pas sorcier, C'est pas sorcier mpe eza na deuxième position. Nga na tia na deuxième position. Ntangi na nkombo ya nzembo moko eza na C'est pas sorcier, nzembo moko eza na C'est pas sorcier. Donc waske okese otuna nga to Natuni yo kasi, oyebisa ngai te. Elokwa nde batiaki, batiele bamusicien, batiele bajournaliste. Sokoko oyebi yango te? Yo nayoki yango te. Ah, merci. Sikoyo yo. Sokoko boyemba ndeni? Te, moni nga nde na musicien te, nana musicien te, je te dis, mais naotangi loka batitre. Ebota wata ayebisa ye bana bajournaliste na bayebela banzembo moko ya nani o album ya préambule ya Miel de Son, bakoka koyemba. Ebo Miel de Son ya beta ya Préambule mpe bimaki yango mpe susu. Oh, neti titre album nango nayebi te. Miel de Son mpe nayebi. Yango eza préambule, toyebi Miel de Son te? Nayebi te. Grand chanteur. Te, nayebi te. Oyebi Miel te? Te, nayebi te. Miel de Son nayebi te, nayebi te. Ayemba? Na Wenge. Master Héritier. Oh, ya masa Héritier abeta na Héritier oyo, abeta na Héritier, biso toyeba ete ndeni abeta na Héritier, biso toyeba. Miel de Son. Te, abeta wapi? Abeta na Héritier? Na abeta na Wenge. Na Wenge Maison Mère te. Na Maison Mère, biso toyeba Café Room, toyebaka baDéplique po maniance, Eboalotin, baartiste baebele. Les Bogards. Les Bogards, baartiste oyo biso toyebi. Mais kombo wana otangi wana nini? Kombo nani? Miel de Son. Te, ye natika mona te, natika mona te. Ata anotema mpe na podium ensemble na baHéritier. Totika, pardon. To na suka toyeba baFabregas, bamaestro Fabo. Maestro Fabo. Mais sikoyo ye, sikoyo nayebi te andotema bando mpo ezalaki ntombo atelema, tomona les Bogards, tomona Héritier, tomona Boalotin. Miel azalaki pembeni wana mpe ténoriste makasi parmi babon chanteur ya mboko, Miel de Son. Azalaki animateur to? Animateur, aza chanteur ya makasi. Te, nanga atikala na te. Tout le monde andima. Te, nga sikoyo Miel nayebi te, mpo so ayemba na Héritier, tonga toyeba. Mais bamusicien to bayemba na Héritier na Maison Mère, neti nga nayebi bango, nakoka ndotangi eloko bakomona bango, nakangi miso. Kombo wana soki otanga wana, non, natikala koyoka yango te, namona te, nayebi kutu te, ata na sango mpe te, nayebi te. Mpo Héritier Watanabe nanu ndenge azalaki, toyebi ke soki obini na oyo, faut oyo, so ayembi na oyo, faut na oyo. Oyo biso toyebi eske oyo kombo wana, nayebi te na ndenge mabe te. Voilà, merci beaucoup. Nolandela makasi te. Et parlons de cette affaire mambwa ola banda olanda ba live ou ba ba répétition ya nani, ya Fabregas. Ouais, totala, naza nolanda ba direct na. Azwi ba musicien ya baorchestre nyonso. Ouais, félicitations, félicitations, félicitations. Félicitations. Azwi yale bato ebele bongo mpo orchestre ekufa to ndeni? Azwi yale bamusicien. Mélodie akei, azwi mwa bachanteur mosusu, je pense. Est ce que bazalaki su kuna? Mpo ya na bamosusu oyo namoni bazwi wana, bazalaka na bango su na baorchestre wana te. Bazala su te. Namoni jeune moko boye andolanda nga kutu, andobengabenga tout moment, nandokabele ya moko ba 5000 banini nani. Danser moko boye andota pa bina file boye, auta pa bina file, ngai nayebi azalaka su te. Donc azwi ya problème te, apesi bango ya misala ti, apesi bango ya misala. Nga kuna nasepeli nde apesi bandeko oyo balongwaki to bafandaki te, eza problème te. Nga kuna namoni kutu nde bana kutu baleki na nga bazongi, loka baClémence azongi, esalinga bien. BaClémence, namoni mpe petite na nga to abota, Eliot, vraiment félicitations, vraiment ça va. Namoni mpena bana na nga bazongi mpena, baye pembe na papa na bango, esali vraiment bien. Namoni mpe nani, koni nani, koni nani akendaka pa nani, oyo nani, petite oyo andobina, oyo akendaka pa nani? Mbayo. Mbayo. Mbayo, Laetitia. Laetitia Mbayo, ouais. Laetitia Mbayo, vraiment des gros bisous, ouais, des gros bisous. Esalinga bien makasi, esalinga. Kozwa mission eza esu kocréer bapolémique ya makasi. Te, oyo nga kuna moni. Kotya instabilité na baorchestre baninga. Te, nga nasepeli nde apesi maestro Fabo. Na ndimi teke akende kozwa bango, ezaki bazangaki te, bazangaki bamouvement. Mpo oyo nga nayoki oyo, bazangaki bamouvement, parce que nayoki ke ibi na file déjà benganaki déjà bamusicien moko boye, bayayi wana mosusu. Soki oyo neti pa Ibrator, nga nayoki ata na sango te ke nao nde aboye musicien moko alongwe ake kuna. Loba ntango mosusu azalaka su te na mouvement te wana. Siko nga nayebi te, mpo nga nayebi bamusicien oyo nyonso tuna badanseuse oyo bazali wana, oyo bazalaka ti siko, tu vois. Donc vraiment félicitations, bravo à maestro Fabro. Par rapport ndenge apesi bandeko misala, azongisi su bana na ye. Namoni mpenza Villa Nova au grand complet. Esali na bien au grand complet. Naleli fort. Taka mba ezalaki oya boye, ntango mosusu Mbayo aza te, ntango mosusu Eliot aza te, petite nanga Clémence aza te, malgré lelo banani, bapetit to banani, Merveille aza pe te, babrenda. Vraiment, donc bacourage na bango place baza. Mais au moins namoni une grande équipe mpena barejoindre bapère na bango quoi. D'accord. Alors tomoni musicien moko mpe ya Papa Chéri oyo akende kokota pa Fabrika. Na comprendre système wana te. Donc musicien mpenza olonge no BCBG, hein, pa Papa Chéri. Moelonga nalobi. Oki okota pa Fabrigas. Bazalaki mpena. Fabrigas aboye sikoyo. Me nga ndimi te kino bazalaki, soit musicien wana azali pa JB, alongwe pa JB, ake, ou soit ntango mosusu ayaka su te, ou soit asalaka su te. Ye nakomele Papa Chéri ke alongwe na ye, alongwe nde. Asi aza na numéro Papa Chéri. Mission mpe non, mission mpe totanga, tobeta mpe lisoni te, toyebi mpe komone te. Mission mwana mona aleka komona na bosani. Toyebi mpe komone te na ndenge mabe te. Babi babetaka kuna, asali bavocal, ye moto abeta lisolo ya 7000 francs bazwa ya nini o 7000 francs bando azwa ya transport. Là, je sais pas, je suis pas au courant. Nesinga makambo ya BCBG, nayebi yango te na ndenge mabe te, nayebi te. BCBG. Te, nayebi te, mpo à part avie nanga Rio, Rio Kazadi nde tosola na ye, na vie nanga Gidel, mpo azalaki master, azalaka master ya vie nanga grand frère. Rio souvent tovandi na Abraham, atumbaki mabe, Abraham atumbaki. Sikoyo ye alobaka sikoyo bavérité, sikoyo ye alobaka bavérité. Mais ce qui concerne BCBG, franchement nayebi ata makambo BCBG te na ndenge mabe te. Nayebi ata makambo BCBG te. Nga so otuninga makambo Maison Mère, nayebi so makambo Maison Mère mo te. Ntango oyebisanga ke ma o Héritier abanda oyemba na banani, nayebi etelo ke nayebi ke Héritier azalaki na ba Maison Mère bien te, parce que oyebi miel de son te. Te, sikoyo neti ye sikoyo koma ntaka na oko kotanga koma ngo te, mpo nayebi ye nano te. So toke na banzela boye na ndenge mabe te, tokita no ataka a na ville a place toza, tondo tuna sikoyo: est ce que boyebi? Miel bébé, nasala nini? Je suis devenu fou, chéri. En vocal wana, ye moto ayemba bo batia na clip te point. Na clip azala te. Na clip azalaka te, nayebi te. Parlons de Dobolo King. Agbada. Agbada. Double King. Babi calendrier ebimi, babi États-Unis oyo ya mystique, ya mystique. Rencontre na ya Laurent Sokoko. Tozala wana kaka, tozala wana, tobunda mpo déjà nde ya boye bamasolo mo efa. Ah, mais oyiki Merveille Rambo asoli mabe. Asoli ndeni? Lobi atobi ano mambo ya Merveille Rambo mpe Merveille Rambo alongo ya solo. Comment est ce que ye mpena nde abwa kosutukila poto? Comment est ce que akosutukila poto, ye moto? Ake poto oyo ya ye moko, ake poto ya Quartier Latin te, eza déjà te akimi, non, ake na ye poto ya ye moko. Ake. Visa wana eza visa par rapport ke bayebi ke ozalaka pembeni ya Koffi Olomide. Et puis avant balivre visa wana, parce que bayebi deya ke no nde ya boye, mwa bacachet déjà ekota. C'est grâce à Koffi Olomide, comprendre. Donc c'est ça, bakendaki liboso na moto amemaki, n'est-ce pas? Koffi yo makambo bavisa nde ezalaka. Donc esenga baentrée sortie ezala mpo bafacilité yo. Mais lelo sikoyo akini ofanda, donc nayebi te, nayebi te vraiment. Merveille Rambo, donc mato, donc vraiment nayebi te quoi, nayebi te akeka bambala to ndeni na place oyo ya pena oza pembe na vie na yo. Ofinga te, akende normal nde quartier te, bamuko ya musique. Nayebi te, blana omona wa quartier la te, komi ya bango to ndenge nini? Wana sikoyo ya musique, musique ekendaka bongo, abomani se, atumbani sese, toyebi nde ezala. Combien de fois bafandisi ye? Bataka bablana wana komo déranger ti omona mpe bo abombarde ti toyeba basecret to. Etali, mais esiko so babombarde, so abombarde Koffi Olomide, ayebaki ye mpe babombarde neti ye aza a Merveille Rambo na ndenge mabe te. Akimi Vienzoa to akimi balandi japonais, akimi Vienzoa. Nakimi Vienzoa. Kumo Vienzoa azongi, akimi te, akimi Vienzoa. Te, akokima Vienzoa te. Vienzoa azala na makambo na ye, asalaka pembe na Kofi, mais ye sikoyo asali nde, asoli nde mabe, asoli mabe. Banyama corps pembe na Kofi Olomide. Te, bango te. Mais nyama corps aza te, naboyi te. Yo sikoyo omona sikoyo différence, omoni nde tozongi boye. Mwa ntango biso twando ya osanti ke différence ezala wando ya répétition na podium. Na fiki. Ouais. Omonaki no nde aboye, oyo babengama ba grand journaliste, no ya basi, no ya mibali. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Kofi Olomide abendanga, amatisanga bango nyonso tu, bafanda, baotala na barépétition, kokoloba kutu te. Donc c'est-à-dire eno nde aboye bato mosusu bafilme te à part yo Mobutu. Tuna omba potongo, ayebisa o mama songisongi, bosola na ye. Tosola na wana, sœur na ngai, master ya Matika Songo. Ah, ye aexpliquer, aotalisa o, mais toza kaka, tokobaka pembeni na Double King. Video ya Kofi Yo mpe fo ya Olomide wana ebimaki. Esa bien pembeni na ya Kofi Olomide, esala bien makasi. Tokoma obango ozaza mpe na misie cri ya mamu, tika pardon, eh. Ah, bino mpona nde pembeni na Na no, moi, zape na mote. Ah, natanga bato nyonso. Des sons nde na ye. Mise mo otanga so des sons. Miel de son. Ah. Na Yo toyebani okenda tata miel kuna. te, non, toyebani te. Ah. Toyebani te. Eh, nga na lwa bino te, pardon, biso ozala na biso Te, biso sikoyo na toa bato. katikati. Toa mpe na Nopona katikati. te, Junior, nopona, eh. To na katikati, nga nakota partout, oyebi yango bien. Pa papa Hervé nakota, pa Héritier Watanabe nakota, pa Kofi kutu koloba te, porte eza grandement ouverte, pa Werrason tokota na maison mère, pa Maestro Fabo tokota, pa Yale Mbuzi tokota, pa Depli tokota, e victime tokota wana kutu na bato babetaka mbunda na baréserviste. Pa nani? Bina fine. Pa bina file arépétaka wapi te? Nayebi te, nayebi place arépétaka te. Nga nayebi kaka abeta musique ne bien, mais place arépéta mpo makambo ne mpena nalandaka te, natalaki kaka na batv na ndenge ya mabe te. Te, kotianga na polémique te. Nalobi ke namona makambo ne na TV, ndenge ayembaka musique na ye, ndenge asala musique na ye, mais kolanda bamakambo ne, baconcert ne, nayebi te, baprogramme ne nayebaka te. Nga atalaki kaka na TV, sili. D'accord. Alors, video ya Kofi Olomide ebimaki, tomoni nde Kofi Olomide asimbi efiana na bafesse. Ya mabe? Boye malamu. Moto aencourage danseuse mpena. Encouragé danser, Junior, ofe osimba na fe. Façon d'aencourager eza mabe te. Nayebi te bamama mpo nga naomona place bosela, na comprendre te pourquoi bosela en polémique. Eya elo video moko simple, ya geste moko boye kutu ya mabe mpe te. Ouais. Yo kondima nde oza noboti mwana mwasi ake osakeke pa patron osimbake bongo. Te, est ce que oyebi ke na minute mpe nde ya boye tokosala mpe débat te, parce que la fille elle-même, elle est passée, elle a démenti. Voilà pour ça. Donc sikoyo esali biso sikoyo mutu bien. Nyonso asalaki critique na ye, nyonso ayaki koloba ndenge alingi, biso nyonso tolobelaki yango nde Sikoyo topesa mpe c'était ye baconseil. Moko ayebi ke Kofi Olomide, parce que elle a Eh. dit ça, ayebi ke Kofi Olomide abandaki koencourage ye parce que aomona awabina bien koleka badanseuse nyonso to. Obina mpe koleka Christelle azalaki wana. Mais pourquoi pas nani, soki Christelle wana basimbaki ye, baye osimbaka l'autre. Oyebana wana makambo wana ekomaka mosusu. Ken Mpiana asalaki critique na ye comme journaliste analyste, mpe asali critique na ye ndenge kaka biso nyonso tosalaka. Oyo aloba malamu kaka ye, oyo akopesa conseil kaka ye, akoloba mabe mpe kaka ye. Mais tomoni apparemment ebalukeli ye mabe, bacible plus ye na Quartier Latin. Tomoni ndeko na biso Sandra Namonaki ndenge aolela Sandra Kazadi, aposte so mama na bango. Voilà, tomoni vraiment ndeko na biso aleli, Ken Mpiana aleli Makizembe lombe. Alela te, ye alelaka te. Poni? Ntango afinga ye, boyebi te ke sel chroniqueur, et puis ye nayeba te so achroniqueur. Boyebi moto afinga mama Ferre Gola ya Ken Piana. Junior, afinga mama Ferre Gola pwani? Est ce que de Ken ye mo bakofinga mama Ferre Gola? Mais tout bato tu bayebi makambo oyo, bato tu bayebi, esala polémique, esala bien te. Ken Piana, elle était Afinga parce que Mark Auza ayaka kofinga ya na ye. Sikoyo Afikota ntina famille na bango. Toboyi te soki bafingi ya na yo, pourquoi kokende kotia mama ya moninga? Parce que Ferre ye mona. Et puis, est-ce que Ferre Gola nano atindaka Mark Auza? Ferre Gola nano ana moninga ya Ken Piana te. Ebosiko koma kozwa mama ma Marie Makese oyo biso to toyebi, topia respect. Bamama Fally oyo bakufa, bafingama, oyebi yango. Siko pourquoi bongo ya kolela te? So batie mama ba so mama bango aza na koma koma. Conseil parce que Soki mpo na nga ko nde aboye neti nga nakosala mpe émission mosusu, nazwi foto ya mama bon, natie. Eh. Oui. Abe akotya bongo wana ofingaka Quartier Latin. Donc bino Monesi nga guerre na moka so nalongwe a nazwa foto, naoki nazwa foto wana, nasali mpe analyse, natie yango na yango ya mare na bango. C'est pas poli, c'est pas propre ke yo nde aboye chroniqueur moko bofana na ofingaka na yo bamama ya banani. Mais Sikoyo yo so Ferre aza batouche Quartier Latin te, yaya. Kisa. Asaleka critique ne normal na moto aza na droit ya koloba oyo ye alingi. Siko comment est-ce que, oui, moi siko bon, aza asali critique, toboyi te. Siko asupporte ndenge baninga mpe basupportaka ndenge bafinga, ndenge ye afinga bamama na mama na bato to bandeko ya bato. Je viens de te dire qu'afinga mama mama Makese. Bon, ye mpe bafinga. Mais ti lelo ya image oyo bato batikala nango, ya image oyo Ya bato Ken batikala nango kaka. ya Ken. Tomonela Ken yango to ndenge Te, Ken. Eze Ken ka ndaka otumola. Est ce oyeki no nde aboye aa nanu moto amelaka nanu so otali nanu Kofi Olomide aloba ngo nde aza nde moto amelaka bangi. Aloba ni en direct, aloba ni direct ya yebi baza na ye boye. Kofi Olomide lelo omeli bangi te, ota video wana te, bazali na résidence kuna Mont Fleury, bato tu bayebi kamela ba. Même sa façon de présenter une émission, osanti kaka motu mwana ba retard. Comment est-ce que nga kama bandeko na nga nde basala, bafanda na bakiti, basala analyse na ye, nayebi te eloko ni ya malamu oyo abimisa na monoko ne to na bapensées na ye, nayebi te. Neti Ken mpena eloko ni mpena yo kofanda mpena ota émission ya Ken mpena nde oza boye mpena nde nayebi ke Beni Lokaso ofandi neti bavieux na biso mpena ba Charlie Prince, est ce que akofanda mpena otala mpena ke non, Ken Mpiana du début à la fin? Charlie Prince na Ken mpe na ndenge moko te, bango osaka rôle moko te. Rôle moko nde. Bajouaka rôle moko te. Te. Charlie Prince amayele, il est plus intelligent plus que nani. Kozala mayele, c'est pas important. Ntango okoti na monde internet, faut oluka kokende makambo bien. Te, vie na makambo na ngai yo. Avie na ngai. Wasiko makambo na yo, soko okotala makambo na yo te ya misiki, naboyi te, mais vie ntango mosusu atombe na video oyo, nga siko makambo na te yo. So atombe na mpe problème te, ayebi. Nga siko nabwakela ye mpo nga nabwakela abwakela Pas de bango. problème. Mais vie akenda mpe mwa genre ye na Ken bakomaka na rôle moko, po Ken adefendaka Fally, vie akoma kodefendre Ferre, akoma porte Te. parole ya Ferre. Adefendaka Ferre te, aporte parole ya Ferre, yo koloba bongo te. Naloba bongo te poani yo tikaka nga te poani. Est ce que aporte parole ya Ferre? Mais c'est oyo tomona yango wana. Te, koloba bongo te, mama. Toyo osala tovandi. Omoni nde aboye. Tosala analyse, tosala analyse. Natuni yo baquestion ya Ferre, orépondre nga bien mpona Ferre, orépondre nga côté positif ou côté négatif ya Ferre na ndenge ya bien. Tolobi makambo ya Fally awa, orépondre nga Sikoyo yo normal. oza na Makambo problème na Charlie Prince. Noza problème na Ve, noza problème na omona nini? Leki na yo aza na baproblème na yo, donc boluka bobongisa. Eh, eh, jamais. Ve, benga petit na yo, bosolola. Vie na ngai, tika père na ngai, père na ngai. Aporte parole ya Ferre, est ce que Ferre afutaki? Nalobi te aporte parole. Tu viens de le Nakende dire. ouais, nabi na sens nini? Nayeba comment jouer rôle mona Ken Piana Ya mabe te. po basala baguerre, ekoma pena est ce baguerre que na soki nde baguerre. boye nazwi ntango mosusu makambo ya Ferre nde naokomisa Ibrator boye, to ntango mosusu naokomisa Kofi Olomide makasi boye, c'est à dire que nde boye nakomi porte Par parole? Exemple, Héritier na Fabregas bana baproblème awa na bana baproblème, mais nayoki mpasi olobi mabe ya maestro te. Yo Te esi maestro wana mabe te. Maestro aza motu Te na Héritier biso wana mabe te. aza mwana komi na bagensi Luonda, masa na Ah, ngai. ok, otie na Comprendre. sens wana, bon. Ok. Et puis baza mpe kaka bamboka moko na bayale mbuzi mpo bango mpena baza bato moko boye bamama Ok na na bango. mabe eh, na problème non, nakozala problème ya vie yo oyebi ngo na mutu na ngai Te nazali na obengi ye. porte parole ya Ferre. Mais nalobi parce que rôle Vie akoma esilika osala vie. yango wana e osika te. Eh, vie esikaka ndalinganga Ah, bongo. oséduire, Eh, hein. esimba te, vie osika te. Ok. Problème te, na biloko koma oséduire na bino. Te na omeka bajournaliste te na na femme bamusicien mariée. Ya solo alliance eza. Engagée. Femme Voilà. responsable. Donc ezali na ambiance. Ambiance, Donc voilà. kanda ezalaka, mais vie na biso Charlie Prince aza moto oyo aya mayele, ana bwani, ana sagesse, c'est-à-dire ke babuzoba oyo Ken asalaka, ya kosala yango jamais. Et puis vie, il s'exprime très bien en français, hein. Yo mona da Ken Piana aloba français. Donc, Aleka non, même pas na bande de otie l'école. Ken na vie sikoyo moke yo moso. Te, yo sikoyo nde ocompare bango, yo nde ocompare bango. Te, yo mpena nde otieli yango sikoyo, donc mocompare Te, nga ye na Ken. Te, nga nakocompare te parce que vie aza world. Ah, vie aza mafuta. Ken na Ken na se ata Donc, nde Ken abo Piana est ce que oyebi yo Mazembe, kuna moto na oleki na succès. Ken? Te, otyanga Ndoza boye. Ken te, pardon. Oyebi oleki Ken ye. na mwa mobali ana ndenge nasamaka. Mais est-ce que oyebi oleki ye? Te. Te, génération kutu te, musique ekipa génération te. Chanda, Bebe Chanda abunda basérie moko boye na bawera. Osandiki bawera babeti Stade de Martyr, Bebe Chanda mpe abeti Stade de Martyr. Yo basérie wana ozalaka te, ozala wapi? Nazalaka. Biso sikoyo tokota sikoyo bastade, Stade de Martyr ya Bebe Chanda. Imagine, toyokana Bebe Rico. Junior Dao, pardon. Nous sommes déjà arrivés presque, nous sommes déjà arrivés à la fin. Banaliste au salut nyonso tolobi, oyo eko choquer et choquer. O peut choquer te. Moi, je Voilà m'en fous, beaucoup d'ailleurs. comprendre ma moto sali. Oh par au finga au finger au finga te. Merci beaucoup. Sinon on vous aime beaucoup. Junior Dao tout comme Dana Suka. Tolobi mo mambo ebele vraiment. Vraiment. Sinon la CP makasi koyamba lelo. Vraiment, nasepeli na structure ya chaîne. Chaîne, ouais. Nasepeli vraiment. Suka Donc na nasentir chaîne. professionnalisme, nasentir mpena worlds mpo lelo YouTube, bamakambo ebele echanger. Biso boye nde tolingaka. So oye mpe baplace oyo toza mpe, donc na RL Queen TV, donc omona mpe mamama boye, c'est-à-dire plateau, c'est-à-dire que fraîcheur, c'est-à-dire que donc bamatos, donc Vani biloko mwa botoka boye. te à l'aise. Donc boye nde kitoko boye, ça va po faut tochanger makambo. Ouais, tant que monde echanger, bamakambo mpe faut échanger. Donc vraiment félicitations na mosala mpe osala. Merci. Vraiment namoni wana masa nanga Jansi Londa. Jansi Londa, ouais, wana Jansi Londa. masa nanga Toza na- pena ya bande de l'école, tosufa na tokota na bamalewa na Académie de Beaux-Arts. Donc, c'est-à-dire que masa nanga, bacourage na bino kaka. Vraiment, on est ensemble, c'est la famille. Et puis un grand merci na baabonné po naosanti mpe babwana baabonné moko boye ya vitesse quoi. Babona vitesse bango. Donc, bon nde Bozela tolingaka. on va lire actualité. Bon nde tolingaka, vraiment. D'accord, alors un petit salutation à ma maman Rachel Mbali Moloto, ma maman chérie, et papa Daniel Lokaso Koy, sans oublier Yannick Bongondo, quatre fois Mobali, hein, Ridi Bonteke, l'homme géant, voilà. Nga mpe kaka Lolo Kapams depuis Afrique du Sud. Wana besoin obeta mwa tour na Sudaf, contacte kaka Lolo Kapamba. Napesi vie na ngai Prince ya Tokozo, l'honorable babi noir mabo, babi agence yaka moko Kimia Shipping. Vraiment, wana besoin otinda bakoli depuis kana tozwa Amérique Kin, donc contacter Kimia Shipping. Et puis je vois Élysée Nkuma, babi mwasi wana entreprise, c'est-à-dire qu'il y a fanda na London, mais entreprise na Kin, pas possible. Puis Frésia Dao, ma petite sœur chérie, makilo anga moko vrai chérie ya famille na biso, Frésia Dao depuis BXL, mama ya bana. Donc ye moto akoma mare na biso quoi, leki petite sœur, mais akomi mare na biso. Ezala Donc et puis na bato nyonso tout basoutenaka nga, balingaka nga. Donc wana besoin numéro na nga, contacter Beni, atindela bino. Donc Mais faut je qu'ils suis aient là. un numéro yo mona. Ouais, c'est le plus 243 85 132 88 90. Plus 243 85 88 90. Besoin directement. Merci à toi, Béni. Merci beaucoup, Junior Dao, et merci beaucoup à tous nos abonnés. Continuez à vous abonner sur Congo et Sengo officiel le plus télévision. Vous étiez tellement nombreux en train de suivre notre émission et je vous dis merci. Bisous, on se revoit à la prochaine. Bye. Bye. Merci. Congoli solo.